na yo kandi nzembo wana na téléphone na ye donc Amina. Mais Amina za nzembo. Elo nzembo ne baba. Ozana nzambe nanga na embeli ozana. Okompa bato bazo ngana ozana. Yemba ozana ozana. Yemba ozana. Mais sola nde ozana na. Makambo nzambe kuna iloko te. Le bebso na Amina. Yango to ngena Amina te. Amina za nzembo o bimi bana nzambe beli ba yo yango. Mais na kata nzembo wana iloko ngana sepelite. Balang o apply. Balang o ko tsoneza balanga mabe. Comment se fait-il bana nzambe bola na ngai? Boka nete loko. E mama si kaloboko tutu keri bori. Sambela. Vina sa malgré au moni ko sa biso ba chrétien amoureux. So ba no senti onction ezaka tuni ba no dimné. To so tenter ko pesa ko mbabola ezong. Donc mona mutlem tout ça baneki choc souvent le coquin église et comme m'a donné bato ba kuma hollandais. Qui était Janine? Qui était Janine Bossele na hospital qui na comme hôpital wana. Donc na comme hôpital maman banda ba obimisa ba bilo mulugola misuni mama botanga na kota. Tia zande ko na mosi ko tate. Muto abonisa eza mwana baby. Espagne était national hôtel arabe. Moi ba Espagne faut fandi et bandelo ba yango mengu azo répéter. Donc abisi ngai bongo. Mais bon na solana leki na ngabio bona to pesi ngate lo mo. Ote to pexio ce que nous so to ko kamé suguna. Ngai malobo ko soute. Ça yo mo de be na parole na biso. Petit besoin en tout cas ezabilo ko moko ya malamu te. Ezana bana misusu na butu. Omona lali ba bosana ko kanganda mais moi na bimi abani ko kene esprit kene ga. Moi na bani ko kene. En tout cas ezala ba vocation d'esprit wana. Et le temps so ya ye lokola ezaki na ngol pango munene ya koko ba moko akoti tonga koti il pense que dans la vie est prière. Tonga koti mbala moko aye abando bimisa Rachel en esprit. Tonga bando bimisa en esprit bien dans le Seigneur moto bazo déjà ba ndiko zo déjà en esprit misuni za soit likolo soit misuni za la enfermé discipliné yo indiscipliné ka koto zali ozo mono zo lala lisusu pongi na yo pousse sur bosa papa moi koko ne sais papa limbisa auto za koteni est-ce que ah bwana rifla ngabi rifla mbali boso pe nakini moka wana mbali boso pe na ko rifla rifla na parce que nzela obimela na bona princesse nzela fa ulingo bimela awa il faut que ni mpandi bo matimba mpandi somiba pata somiba oza facilité ozong na papa ngana ki omona yaka na ya abezana ki ndoki makasi ya bangisi ngai. Let's go. Tout est possible à celui qui croit, rien n'est impossible à Dieu. Shalom. Bonjour bien-aimés dans les seigneurs, les internautes de Les Nazaréens TV.com avec la princesse de l'éternel, la servante de Dieu, la présidente du Parlement céleste. Dépité quoi, on est ensemble, il n'y a pas de souci, car Jésus-Christ est vivant, il est puissant et il revient bientôt. Je suis aujourd'hui avec mon bien-aimé, le frère Michael Baby et son pasteur, toujours accompagné de son papa, pasteur Timothée. Autour de cette émission témoignage, nous serons réellement bénis, car la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne fait suivre d'aucun chagrin. Bonjour, pasteur. Bonjour, maman Tiffany. Bonne santé. Bonne santé, Nangolwa Tata Eza Malam. Papa, Mikole Bele Boz, comme kokanga frère Baby boy. Tozalaki na prière, tozalaki te mais tozali na prière pendant 2 semaines, donc tobandaki yango lundi à semaine passée, to clôturer yango vendredi à lelo. Alors moni musa nzambe tosalaka yango non seulement parce que tozana besoin, il faut tout les cas, mais tozana besoin que to porter quelque chose, parce que musa les amis ya osala le sambo ya obongisa pe na nzambe et puis na batan auto kende. Alors mais loko la prière na biso esili to sisi awa omona mikolo to lanisa na biso ba émission ezana sans problème.
Voilà, avant d'appeler frère Baby Mbote, on a régi rapidement. Na tout samedi là pour que voit frère Baby et Fungama à travers ces cantiques. Régie à vous. Oh, ni nani, Tibidon, tabibon, tabidon, ni nani, Tibidon, Asante sana Bwana Tibidon dinda Bidon dinda Bandimi na Yesu Hallelujah Amen Come on Tokumisa Masia Yesu Hallelujah Yesu akosakate akosakate Hallelujah Yesu akwakakate Yesu Hallelujah Amen Nalabi seleka Hallelujah Amen Naina kosale la Yesu nangai na kosale la Yesu nangai Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce que tu peux acclamer le roi de rois? Alléluia, Amen. Bandi, mina Yesu, Alléluia, Amen. Sabadindo, tokumisa, Yesu Masiya nangai. Alléluia, Amen. Azana bomo, Yesu azana bomo, Alléluia, Shamazana bomo. Merci, nous sommes de retour sur ce plateau. Nous sommes de retour sur ce plateau. Toujours un frère Baby. Je pense que l'homme de Dieu nous a déjà quittés. Toujours un frère Baby. Peuple de Dieu. Tozoko va toujours dans témoignage na frère Baby. Frère Baby, est-ce que ça va? Ça va très bien. C'est pasteur Akeyo comment on Voilà maintenant, on bien. Ah papa, so biso autant mon papa. Charge à zanon. Oko kanisa no bok 6 à 12 heures. Même sous 21. Yo mona performing so mo tambo ni papa na zo ndako. Na zapene si on so mo papa na pepe mina ngai. Et ça la ngese. OK. Ah, le ngwana. Mais frère Baby tozozonga na témoignage na yo juste en passant bande ko ba combien biso par rapport ya nzembo ya ndeko na biso zo sala pe succès makasi Amina. Oyebi yango? Oui, nabi Amina koyoka peko meka peko ko limbola yango par rapport à biloko eza na kati nzembo wana. To boy na biso te langue ezali ko solola yo na nzambe kaka. Mais ça na ba langue mususu to lobela na kati ya témoignage ah eza ba langue mususu ya satanique. O eza na ngwa nzambe te mais mutu ko na kati ya nzembo bana nzambe basa nini? Ba yimba yango. Na meka ka mpe kolanda nzembo wana matifani. Esela ngane passe. Yeba ke diable abimamu bimbate. Mais diable m'a souvent ba signe. Mais signe no diable abimela. Pour to comprendre ngo biso bana nzambe. Esala molimo na nzambe. En plus ça m'a bien musu na mboka na biso. Nzembo ozele bimi. Bimi na impact. Ah gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Nzembo pena mutenga la ba na téléphone. Amina. Tila amina esila. Yemsu de ala leka. No kina kata nzembo wana bandeko bozala kolanda biso. Na ebite pela nango. Pardon? Je peux se pela nango. Nyoso mabe tanga meke zapena ko sipesa mutema na ngate no sipena ngote. Ezate ko zala mo te. Yemba ngote frère Baby. Amina na yemba onte. Na kinya na na yemba Amina. Ba tuno na bazamba ka na za soki na moni na oyoka nzembo Amina na kanzaka prophète Jephté. Amina. Ngala yoka nzembo wana na téléphone na ye donc Amina. Mais Amina za nzembo. Elo nzembo ne baba. Ozana nzambe nanga na embelio Ozana. Okomprendre bato bazo ngana Ozana. Yemba Ozana yemba Ozana. Mais sola nde Ozana na makambo nzambe kuna eloko te. Le bebe sona Amina. Yango to ngena Amina te. Amina za nzembo ebimi bana nzambe bele bayoka yango. Mais na kata nzembo mwana eloko ngana sepelite. Balang o apply. Balang o ko tsoneza balanga mabe. Comment se fait-il bana nzambe bola na ngai? Boka net eloko. E mama sikalo boko tutu keri bori. Mama sikalo boko wana zali ko ema nzembo.
ezana bande comme souvent na poto msu boza bolanda biso bo tuna bato ba fana mama komina matete ba ko biso sana bato mi balé bazana succès mama sika na mama ndanga so na kati ya nzembu oyo noka mama sika na kati ya nzembu oyo noka ba langue oyo ngana boya na ngana ba kino ba langue de chi oka shika bara go no boya donc pour ngai na monoke mabe na mekaka un peu koluka ko partager na frère moko abanga nzembu oyo eza nzembu satanique nzembu kala mingi to mona pe elimo na marché alors na kati ya prière eza confirmation pe kala mingi te isila nango wana pe neza bonzambe yakika vam pepeke eza mu pepe matifani ya mu pepe eza mu pepe lelo to rema ba vam susu yakit ba ema fungolela nga lola ema atabino moko bana nzambe ofano ka ba fungolela lokeni okyo kuna to ema makambo oyo ko edifier bana nzambe makambo oyo kozongisa bana nzambe na kati na nzela na yoki posa ko mata matifani totika matifani totika ya normal. Merci, c'était la réponse. Notre maman tourne qui depuis Canada. Je pense Nabo Ikotanga Komono. Je crois que aux réponse nayo biso tout na nyonso tout na nyonso tout ezala ya certifié ya yemba ezaka na tout na nyonso papa na biso baby frère Michael, merci. Voilà. OK. Voilà mon kindag m'habiter son frère Michael zongi yebisa biso nano babandi ko sala curtage ya ndekono Rachel mais l'air to kinaka pa na mino sœur Rachel wana babia sambela oui azana prière amna moto asambela vina sa malgré au moni ko sambela biso ba chrétien amoureux so ba no sentir onction ezaka tuni ba no diminer to so tenter ko pesa ko mbabola ezong donc mona moto même so ba negi chaque souvent le coquin église et comme m'a donné bato ba kuma hollandais au moins ole ko tazala bébé spirituel mais ça déjà moto déjà a fondé déjà la carte église peut-être le monde ouais intercesseur est-ce qu'intercesseur ba hollandais l'église normal pas vous voyez donc ça ba état on de konanga komaki lorsque na zonga ki na carte ya bomoto na biso ki maramane komela ga c'est par rapport komaki na se nzambe pour comment les persécuter et alors tant donc comme na komi mais non ba c'est le kireta kireta janine ba c'est la hospital ki na komi hôpital wana tant na komi hôpital maman banda ba obimisa ba bilo mologola misuni mama botanga na kota te azande ko mo siko kota te na mi Rachel opema tout de fin ban noka mama ko yogene bisinga abi muto asala babilo kwana eza esprit oyo kota na kati ya libumu ya lekino ba babilo ko zo bimana ba misuni wana eza makila na ninga zo mela soki ya mela meli oyo ko bimisa ngo lokola mtasali sel ndi yango zo se transformer na bilo kwana misuni ata ba docteur na ba comprendre lo monter au fur et à mesure ba continuer sur l'héritage au fur et à mesure pele kino na okufa jamais il y a déjà bimagana sur la minute simbate absinga baby nepsu ya solo le kino okufa so ba continuer sur la kireta ti ata pasteur wana wa kota makala abima ba na kata hôpital na samte même to za makala mo tenga singa baby ngano kwa no sila note no kini pete not makala na zo pona yo na kata makala za matini ngabona za formation pone ba nini osuksa na ba kota kuna longmanya ayo kota ni pake kuna ba prière ce bani l'autre ba prière bani no senti pena ki no koninga na pena ekoti ti momo ko baby matifani exemple autre benga ba tremblement de terre spirituel donc au certain dans le souci au cha un pan il va sortir un pan au koi so so tremblement so ba sirène ngana baby so kufi baby so ma bi body disparaître bokima baba kimisko ngai moko na lolu so ko ndamda kanda siko so to so na pousser na tabe pasteur wana moi en fenêtre azuli beaucoup na kani on le bon dans libumu Rachel abi je retire donc akani boye matifani abendi boye ngamoko siko na miswa bo ya kindoki na zelena ngo na mama misi mutu wana so ngasko na lokwa misi bo bwa kata musika na tala mama bisinga abisi spiona zonga ko to tina kombona eso na mama kiu akotinga mauli bo ndo sanga passe donc mama bisinga baby obi misi ngebenga na passe na bino yo no tika ote ngabi yo pesa mukolo na lokwa porte na kata nzoto nga obima mama ndo tambola matifana no tambola nga partout akota mona samu sapi ba balika zongi boy ay moment ali kolono boy asolo crampe moi déplacer to fanda wana o fanda so be 1 heure du temps il so be 2 heures du temps ti wana ba mayale ki bae ba tumso be ba no prier pour la Rachel et si les maman ko ali Rachel mais ko misa mai amisa mai parce que c'est prendre wa mai ga amisa mai solo l'hôpital moudon solo kana pit na kuloka ba yo mutu na pour la boy solo mo ba na yozo to na yozo ko ba na temi libosa porte ya lipang maman ce que va se rappeler maintenant na maloba oyo pasteur wana bisaka que non toza misala mabe muto abonisa eza moi no baby maman ka bima bimi ba zumba moko
Rachel ba même aller mais tiko tata moi si to me kuna banga ba temga liboso ya porte ya église ya ndako na temna respect ko tunga pa baby ba ngono déjà bakei ba ba la susu ate ndako za ndako mabele ya bandoki non respect mo kama pasteur wana matu na benga ba masa na ngai na biga toki no beta pasteur sko ya bomoto to ya pasteur na okeni beto ai catch ko se mabele to no beta pasteur za njoto miki to ba no beta zo au nom de Jésus au nom de c'est ma Jésus à cette pointe beta pasteur mo ba petit mo ba zarana to somla ba pe masanga ba yana ba beta na pasteur wana le blanc to ba luka biso za na dojo na mo fanda kuna titi ka téléphone Rachel neni o bien baby na zanga bien ba siko neni siko mi libo kiti mais misu etikele kaka jaune misu ka jaune ngabia ya ndoza boy ko malsu te fana ka kuna so tonga lo solo na Rachel malmo no maman Michel abenga biyo lingo la sabisoni kele kinonde aleki biso o bando solo na ernios ben dans le Seigneur ezala mabala msoza na poto na kisasa bokabwana mbalo companate dans le vide yeba ke ba sirène bazara porte ya mamakambwana ou soit dans na sirène moko ou soit alandela rayo yeba te le jour yo ko bando linga mwasi o bando bae mwana mwasi wana après mso 2 mois ou 3 mois o comme ko luka ko sentir donc so monika mon moso na bengane déjà comme les fazo yate or izali yo te mto sala ngo parce que ça guider l'esprit à mai donc abisi ngai bongo na solana lekina ngabi bona to pesi ngate lo mo ote to pexio ce que nous so to ko kamye suguna ngai malobo ko lisuti ça yo mo de be na parole na biso ngabi boko kate na matina ngai ti kina dojo na fan to so la fan na dojo nyama na continue tambola ano continue tambola ti ba mettre ba benga ngai baby est-ce que biki ozana rendez-vous muso ba pesa kyo mais ba simani yango bino to bo classer ngai a na kene hote simate na zo me kote simate so na sani ngana kumanga déjà kolemba to ko bika kumika kolemba matfana ko liko lo mu betinga lo wa maître kan betinga po matfana fou kami donc ce que le mosque lenga kingwa be fini ko ngai donc ce fini ngai ngaso tika maboko na seka babi yo elo ni no lo bana yo mo désobéir na biso biso sele lo monte wa beso to kango ka siko ngabite bo kanga to kango ka siko ko kanga bo kanga ngai te maman eta bo merci moi za ki wana ba beso ngai boko na miso wa eta mo esprit na ngai ki ko to na cha ba prison ba prisonnier et koti parce que koti na mona masa na ngai o akufaka abima na mondo wana kumna est-ce que baby non koti awa yeba ki nezana o bima no suti ngana koti awa na kufite ngana koti ni ba esprit na ne ba koti parce que peut-être ba besoin c'est la corps na ba pesa ki onom bébé simba na ngote maman baba me mangai na place mo ba vengo les de sacrifice ba mengo ba chinga likolo na ba mali ko invoquer esprit mususu e ba no sela ko corps na ngawana parce que papa tongo ba ko invoquer esprit wana eyo ya esprit wana tango ya e ganga déjà la musika l'esprit de mengu no be esprit na ngo ganga bo tonso e gange tonso e kotie malmo pas esprit et ton côté nzoto langa esprit était ngaso na hotel arabu mo ba esprit so fandi e bandelo ba ngo mengu azo répéter no be sport boya ni nango boy tina benga massa est-ce que vous en avez temps ou bien tongo bima esprit bima ngo sala ba misana butu parce que massa nga komaki prisonnier mais na butu abane ko bima ti na yo fana ba mengu wana ba akiti apo mo bese kena ndako na bango kendo ko zo Rachel mo ba esprit ne bandi ko bima lorsque esprit ne bandi ko bima e bandi ko kende mal moko ancien mo zala ki wana bon ça qui parmi ba papa mo boye na ko baté ça qui mala mo venga parce que ça qui ni mabe tu sais pas ça mabe parce que non baby il faut la d'accord na yo il faut la d'accord no so la ni corps noté mabe koma parce que on ça nini abizila no zulu ko mo pa ki asunga corps mususu ki ngai corps mususu wana si maman bisinga bima na yo bima maman transmettre ngale cube à côté na ka corps na temesinga bana mbangu ko tela simate tout droit kaka mais ko bana mangwa na tasko esprit na ngana ibanisko ko kati banoki eke malembe ti et comme na virage et kati virage na pena la noka virage donc so ko ti neti sorti à dojo au sein de tout matesko boy c'est le ko mate ba izipa boy on dit ça izipa c'est quoi ba ko boy pour matesko qui trop mbanda victoire il part que malembe ngapena malembe ngapena lenga malembe ti natabe pas alimo maman na bengi yo bisa alimo était à sentir yo za pemé no pe limo so tant na limo to misko mona moi singa mengu alizo ba na ki japonais ba beto to na prier wana te to so banizo ba mengu ma pa ba so pesa so ba so na ki japonais ndolo ba ngabia to misanjo kata akati maman ketelinga abi okokanga e ko pour se les ayo te be ko yo lati ayo
bien dans le Seigneur monde ya ténèbres za bon les monde mo désordre mo mo za stable surtout ma bisa bon ala ke lukale kino ma problème ezate kendo luke soko ko mo ba na mitsa mo pa na Facebook za ba okolo ko même si linzanda sardina au salon ta avion au matin OK okolo ko même si atali sala soso okobalisa ngo avion OK na ba maman na OK tano OK siko ba na kumitina ndako na fungula ta ba mama zate ba mama zate no maman pa yo gena benga bi yo gena ba bimsi déjà moi na bino leki na kati ya ndako alalaki maman ba na minisiko mata siko na zongo bandiko baninga mi oyo to landaka témoignage boye baki ezana bana misusu soit asuba mingi asa toujours na tendance ya kobima mingi pona libanda pona sa ma petit besoin en tout cas eza biloko moko ya malamu te ezana bana misusu na butu omona lali babosana ko kangandako mais moi na bimi abandi ko kende esprit kende ka moi na bandi ko kende en tout cas ezana ba vocation d'esprit wana et le temps so ya ye lokola ezaki na ngol pango munene ya koko ba moko akoti tonga koti il pompe ça qui na vie et prière tonga koti mbala moko aye abandi bimisa Rachel en esprit tonga bandi bimisa en esprit bien dans le Seigneur moto baso déjà ba ndiko zo déjà en esprit misuni za soit likolo soit misuni za la enfermé maintenant makolo awa to tsaka lokola ba mabaya na za soufa mabapine donc yo bando landaka atobi que non esprit na ngetambola kaka nde bapine no zo balu nde po bando landa jusqu'à ce que tinga na kubima bono yakuta sona bango na nzela to sona kutena bango maman se yo biloko ni no sala o ebisinga na sala ngabi yolo ni no sala maman ba no invoquer esprit de chikadina invoquer esprit ya chikadina donc ce chikadina ye parce que ça esprit a métis que beni maman ka zui invoquer moto oh ton a bêtise ko moto esprit maman ba ko esprit Rachel e ba ngo hotelenga na bo bandoko bozali ko landa ngai ozaka na mwana zaki malamu un moment donné boye mwana komi kizengi ou soit un moment donné mwana komi baba donc mwana bota donc au père de tout ata sens na kutu au mona rango lisusu donc et c'est maman zala non pona mwana au mona ngo lisusu te suite à esprit ya bon et alors sikoyo tango sikoyo to bani ko ken esprit nani a beti moto to beti moto koi maman singa bebi no kabola ko na yo okota na kata ko na yo ngabi OK sala yango mbala moko aye a beti na liboko abimisi esprit na ye tel esprit ne abia le zonga koto uti mamoko ay mamoko beti koto esprit na ngezalaki ababi tala nzoto na yango apo mama babi fuka ma place ozali nena fuka mama bi saluer Jésus maniso saluer Jésus ne saluer Jésus apo tona tele misko liboso boy na tala benzela boy mi pembe menga na kine pona koto ko ta Rachel na bandolo ko na fofila kata pemma donc eko moko mena lo kwalo nene kanga ka misko oh boy nene na continue tina sentir ba na yo koya tona koyi bandinga na bola na ngai ozana ndeko no soit akenda ka reporter disparu kota kenda yebanité yebezana ba combat msuza spirituel ou soit bandeko ko réclamer entre deux camps ou soit azaki na ba problème ya yemoko akomi dépenser l'esprit mabepe koti bani otambuse kota kenda ti lelo boye bana raté de ça ba vie ma boye et le temps so la fofile na koyi kokwa na koyi ma Tiffany na sutuka boye donc ba kota mna ko bango car son basel de défense ton se so pai ba kota mi kondo bosawa kuna na kati na oleki ba kote basela papa so tisekedi ndao kuna na kati ma Tiffany so tala ko mais koto na komine na so tuna bato bato batonda ke mutu ta benda la so na verna oyo ezali frère mo wazala non ko peut-être so na zo ngane oh yo fando non ngane ba fana limité 15 il faudra des transports so des transports ici koto bona poche boy mbongo ati babi ba église ya saint ya bande ko na so ba saint César babi faut quitter moi seul souvent ya teno kite so na kinira donc so na baluka so na bando kende non so vraiment benga bi yo indiscipliné ka koto zali ozomono zolala lisusu pongi so mati fana okende mais na mona so na tie likolo na sima awa mabele bukani libulo munene zotika so na wanisi ko kotamla so mbangu elo bien menda leseno zola na ngai so ko mo mtalibo mabani ba mbangu yo mo banda ko ba déjà biloko nini elande na sima misusu mati fani ezalaka bakote le lion pour na bangisa yo donc lion ne ba bangisa lo wana donc au fur et à mesure bani ko banga lion wana ba ner na yo pe bana sani ko affaibli lorsque ba koto bokionom ba seleka sani na katsa nzoto na yo bespine so bano sani ibano ko elo tellement ngane ba déjà makambo na bikino ndenge ni batika bato l'esprit de God na l'esprit de deng na ndenge ni ezalaka bita ndenge ba belo buko na boye na ko arrêter na ba ko continue kima mbangu mabele buko mama bato alika kuna blangu ba na panzi na okimati na ka place mo bulu wa mulili lo waso eloni bwana kwena no kweye no ka su
waya sous yoga na bengi tous les esprits tu nous rappelles quoi qui na zuna fandi na fana fungo miso na tala boy ngomba ba o ko tin nango boy na mo so batunga neti ngomeza boy batunga nda kulikolo kuna na yo pusa so liko bosa papa mo za koko na se papa limbisa o to za ko teni est-ce que awa bwana rifla ngabi rifla mbali boso pe na kini moka wana mbali boso pe na ko ngo rifla rifla na parce que nzela obimela na bona princesse nzela fa ulingo bimela awa il faut que ni mpandi bo matimba mpandi somiba pata somiba oza facilité ozong na papa ngana ki omona yaka na ya abezana ki ndoki makasi ya bangisi ngai papa koko ngaza ki ndoki abi oui wana ki ndoki makasi ngapela nyanya na peso eloko mobo papa elo no pesa ngai abi tezela no peso mo liboke mowe donc mo bisinga mal toy biso na bango tozana biloko bongo te na papa gardons no yo zonel ko na transport na yo bimanga ti na ko manda ko matfana bela malade no na okati donc na lali na mbetu na ta mamoko makolo bakangisa basinga tous les deux makolo babandisi ko benda ngai bando benda ngai ti babisika so libanda basinga msusu bakanginga na maboko batenga siko boye mama na tala boya ambulance mati fani dans ambulance ya esprit et puis na pan ezobeta pe wa balali mati fani et pan ekiti bazi ba branco to mila bibembe ba no papa baki bakiti si ngwana bazui corps na ngai batiango ya original bazui kaka baki bazongisi yango bazui esprit mususu bazui esprit baki nango bazui corps na batikambo ko chongo esprit mususu mais esprit na esprit déjà okufa moba ngapela lalika na vernel basinga na ngana na ko so eloko te na fan timba la moko na mama na butu na ba 3 heures la porte pour le boendeni moi tela boy ngalali na lali maboko moko bona sima makolo na kangisi boy na lali boy elo bien le seigneur bato mingi bazana système ya ko lala kangisi makolo fwa boy et ça la penza pe biloko moya mabete na baki si le plein ba ouverture ya ba monde de satanique ba biloko ba bona bande na ba même si le plein ba batsa maboko fwa wana to zonga toujours na mati fani pona kolobelango elo mati fani to na komina ndako na fani na siko arachelo pe na sa ndeni na ko talega ke il sou hotel arachela to na komi boy donc c'est ko intercession ndako mubim so la santé siko na komina kimia moko mais kimia mo mala mutema lokola na selika moko ya makasi zo lekela ngai mais pourtant bon mana ngabatu na sabe bato mabe mais mukolo ona kino toucher Rachel e bani ko balukina ngala mutema Rachel ndenini afanini Rachel ndenini ko bisa ngai te bebe ndo sabo ngano to kabwani ndo sabo yo to kabwani donc yo tika na kwena yo ngape na tika na kwena ngai na trapele kina ngai jouer ko apesa ki témoignage na ngai ayo bim abi baby ozali suya na bisote ndo zana ndo ka bato msusu bakoma bandeko na yo ngabi na sabe bino ni na mo tata mo sa bimi esinga baby yaka afani singa biyo baby singa ba makamno yo komisa nda ku temple yo komisa nda ku boy yo komisa mama nene so makambo na o mtebi singa yi mama ida mama boti ngai ngabi te eza temple te omona kwa ngalinga ngami kotanga nena chamo libaya wana na tama mo bablo na ngai onde komata fait-il fleur ballon na ba na libanda yo lo na katanda ngabi te na lo na ngobo parce que na mesala ngami ko fana meno a fleur ngabi eza malamu ngapelobi na yakuna na ndako ngabi OK ça va problème ete oya na ndako ba ton so na bimi na ndozo mesinga maman kindo ko longola ba livre no nyonso na bomo na kati sac ne pena longola ba livre za important na kote na kati sac na zo fleur na tikile wana na kan to so na kanga na ta so esprit za kati nzoto nga abaliki matana no balko bil abaliki paf nini abi wow horoscope horoscope merci coach na yo lukela ko to se nango expliquer ma coach ezali secte moko ya bato o basela l'esprit des sang bato baza so famille ya makila coach esprit d'horoscope donc soit lobi bongo na bon lobo ya na longo ba livre na bombi ba livre na kati ndako donc na bombi ba livre na kati ndako pour moi place moi secret bango ba ya lobi na ba ye ko kota kaka aninga kota ka na porte ndako bango ba no parler langue papa ba no parler langue na luka na kota na langue ya loba mais na zo kana ngai ba no parler langue akati le long ngai na pouvoir nzambe na ko bebisa nyonso o ya satan donc so ba ni ko loba o déjà comment ensemble déjà est-ce que ni kanga lisusu ate on ba ayoko tanga wana tata mwasi mama wana tata mwasi wana nisko loba donc so ba ni ko ba koti na ndako atelema ka liboso ya temple na ngai mama babina kombo na Yesu na autorité ya place ko donc on ba autorité na moni ki esprit na ngai mo bezela ki wana e ba déjà ko bima okengila na tasko bazongi omoni bana nyonso ba bota misika moko ne ba bimisa mitu so tasko ba luka ba bima mo tombika na kombo na ba bazongi ne ba pose so ba bazongi so na tasko ba papa mikusi na zana ba mwana mikolo ba mandefu
moko mi bale batemi kuna maman bani poussa pembeni na bango na kombo na Yesu et bien aimé dans le Seigneur kombo na Yesu obela kombo na Yesu yeba ko calmer diable be calmer esprit maintenant on a déplacé des azaka on a matifani be esprit donc obela kombo na Yesu a senti kombo na bien ngo et betanga na Golgotha mais a déplacé ta saka wana so tango Yesu a lobi bongo ba père wana na lota mwana bango na mwasi na ye bakanga baba tuma mikuse a matifani ba mikuse ka bo mwasi na mbali bakanga misiko maman ko ta be porte kokoko ba funga be pasteur wana to so pasteur wana ko timbala moko moni tata mwasi abe o tata mwasi na mo déjà service to bana service mbala moko tene ba no banda service bana fana sko ko ya table na ngana pona no tele bango boy donc am pepe mo moizunge beti kabulu na ko ito na ko iboy na table makila sko ba no bimanga place donc makile bandi ko bimanga so tombe makile sko bandi ko bimanga maman table maman ko yogen ayebsinga ozoki makile ndenge tangana eza problème wolu ka problème anya bi bango to fo ba futengo ngabi oui fo bango so ba futengo o makili ba no bi maman ti pasteur bi bokata prier no kilo mo ko eluba donc esprit mo ko so ba na kata ndako esprit wana so ba na moni yango alani maman na kata cuisine tant comme na kata cuisine biso so tikali banda nga so na simé pota no ka kuna kata cuisine kuna mbom ba sane zo panza na dans le vide bom pasteur bi mambango kuna ba semso ba mani na porte nga ngo bi marabe bon maman ba to ba kuna na kata ba to ba te sont des esprits d'esprit moi tata moi ça rien mais esprit tanga na côté bo pesa nga mai ba pesa mai bo elanga mungu ba elinga mungu ben le Seigneur ndoki alia mungu na ndaku na ye ndoki amela pe mai ndoki alia pe pilipili le seul nom ndoki okima ezaka kombo na Yesu lelo tanga zwi mai wana te ngaso na zuma force ngabi oui atie mai bo elanga mungu ba ele mungu ba te bo ba sema mai mona 5 litres ba ti de mai 5 litres mo ba zwi mai wana abano côté kandi ngazo fongola ka porte bo face à face mona Elisabeth Mubimba. Donc, Monica Elisabeth a présenté par je suis Elisabeth. Bam! Mbata kuma na pou kao. Ma mère maman l'hôpital. Tu m'as mis l'hôpital. Ils ont dit que tu dois continuer à prier. Maman m'a dit ah pasteur, quand tu nous prier. On est là on est dans les chambres là. Banda ba tikona ba scène des autres kuna. Donc chambre moi on pense na porte des chambres. Abi banda to tika yango. Mutalala kuna liboso. Ezalaka baby. Pe alala na baninga na. Baninga na batambola na bia maman. Ba baby c'est déjà chambre. Donc il faut to ça nini. To kota kuna na kati na baby c'est bloqué. Maman ah papa ngamo ya côté ate benga ba intercesseur ba sa prière non maman to sala non jeune awa to prier non abutumbima bon lobi na tongo to ba nito sala bon OK ça va problème maître maman ba pasteur na tel ngabi aussi melani et maman pesa mona ke hôpital ba to nga pota na zo nga pe na fandit eta bena ba 0 heure na ngobwe ba yo benga ngai il faut zo nga dojo na zo nga dojo ba bi comment fait makilo no tangi bele boy na problème ni na maintenant na abwe na besoin ka li konga abili konga na besoin ali konga opéra ali konga ne pas seul abi c'est vrai ngabi OK et maman chili bogo ya singa zoa na recevoir donc zoana oko mona yango boité donc au vivre on dit makino lorsque nous avons besoin on invoquer et bima donc ce que bango ba premier jour balali na butu balali na zonka système ya na zonka maloba na lobaki un intercesseur il faut mieux d'abord rôle des années dans cette église un intercesseur vivi abikara entre le roi et la mort donc ba intercesseur ba ye bango to bafana ba libanda ba prier mais misusu wana ba beta beta solo misusu wana la position no biki non eza ba position misusu ya mabe akangi maboko akangi makolo boy amila leli boy so ngaso to na koti mat fena kota kana mutema mabe ona so na kutena papa na bango kuna libanda ngaso na hoya mat fena tala ka momo sele ka mkongo ka boy na bika ipa soli pan mkongo mama na kufie en live boy ngama ba na koti na ndako to na koti na mkongo pasteur bango yana nina ngoko ma na kota baby mobile kota baby keba na biso ngabi OK bisanga nini mama singili konga yaka bwana beteli konga azaki ya nzambe beteli konga baka au nom de Jésus li konga zonga kutoke no sengango mama tabeli konga tango no zila reto na tabeli konga bano balo pou ebimeki parce que comme pour le moment ça sensation moko ya pouvoir bou et pas na ngai Michael active-toi maman ba na koti sko mutu na sebo tona koti ba na beleli yogen na beleli go na beleli walker na beleli shilika na bengi ba espoir tout ya force ba yo kitanso ba kiti parce na tali maman si bani tout ba basi bazakena abibino tout bozonga na église ngapela baluki na bi bolanda ba oyo ba kozala na nzela bobo mabongo ni maman pasteur telinga baby eloko osala écouter ngabi o moko no o monde déjà beti e pasol yo wana la lit est-ce que le solution boko to makamna nzela o monde on pas na benga mettre professeur de la discipline na bilanda bango tout koto bazali bando frete bango baba neko bima na veina biso bakati dal ko tshaka machiko ba tshaka makuluka libanda ka boy film pia ya batu bazolela dans les vides
bat bazuli ba ozonga sona kata lipam ti pasteur maman albi OK ça va la protéger bino na bat bino bola na kimia maman bazongi ninga suku baby longola biloko no cho maman isi moment on ba yoki bongo parce que l'esprit aluba lokwa batuté espoir bakoka je vais sur toi tu vas me manger je vais ba forme bon donc forme ouais donc bizarre kaka so be swiss ko ba nous ko kanda isi moi c'est que maman ba isi ngai baby yo ese akiba ese to so nulo parce que bon mabi kita mal moko bete mon ba alongo tazaki awaya skona fauche tonga na fauche mamoko pasteur chigali boka bo bala mona taka maman un jour na ngai balukia utafandila kina likuwa mie azongi wana kiu abi baby ko fo mai to sani bobenga Elizabeth to benga mai to renforcer be esprit matifani to bunda buta pasteur wana toka ti maman ba benga dojo bozonga ne ba ozonga ngaso to na tikali na pe la fandika ba ti maman ba bisanga mais baby bato yo ba ki pona prier 5 so 4 jours ba ozonga mukoni ngabi ko ba ozonga ibante mais ba wala la tata mo se yo ya hôpital ai baby yo saka na ngai nga tata mo sina yo nga na koloka yo bien mettre le seigneur so mutazana kata kindoki so be loka yo ko bakse ni pouvoir mutana kata kindoki balukanda bima parce que abimi akangoli bino mais yo bakina okoloka koloka ngwana ne pouvoir na et alors tant que salimi bongo atuni nga biso wala la mingi libanda tata mo se misibito ko ba la libanda na la fin na kiti na fin na kiti bongo ko yo gena bisinga abiso bito take bango na buto to beta bango esimba te tindela bango fantôme et le bana nzambe ezana ba différence entre l'esprit ezana l'esprit to benga ka vampire ba melaka ka rien qui makila ezana l'esprit to benga ka les esprits de Chikadina ye aliaka na musuni amelaka na makila ezana esprit mususu to benga ka fantôme abomaka mais abangisaka so ko bangisa na wana nde lukila bana nzambe ba problème donc moi muke na sina matifani parce que musale ezana ne belé auto sala matifani to roya to bana fongola yango pour notre boye ba fantôme azana ni o yazana ni rôle les années tout so to fandi na tel ramba la moko yo kina baby na ça dessin na mi ça dessin na mi ayo sala sko mutu moko donc forme moko bizarre a bombe sko moko to na ndoko pina ba place to kinagana a bombe sko na place wana fandi ayo sala su efiki mususu ya ngando mo bizarre azo che na sima ya kula pembeni ya wese habitant kaka bango ba okota na kati ya distraction nde biso peut profiter mais bon ça va problème mettre le bibongo le quoi to profiter ton bon kota to ko bani to sala to fandi pe kaka boy pan 0 pasteur zui na maboko abando betene bala musaka ba ser na église bola muka ya prier ton abeta maboko to bosa beti 1 2 3 maman na yo gena bi abita ko beta maboko 1 2 3 ça déjà formule na biso 1 2 3 formule na bino bien ya formule na biso ko 1 2 3 no beta ça formule na biso maman ko na so pasteur beti pam baby oyo mot de passe kaka ngwana pesa lelo bena to tika bango bat muki ay bato ba ko to ba na sima avant prière bo sala nini bo ke sima même dans le Seigneur même si on l'a dans l'église ou bien oui makamuna nzambe lorsque au prier déjà na ndakuno soki ndakuno eza fermé tika ngozala yokang kozala bitite na butu obima lorsque déjà sambeli au clôturer ndakuno au bombe on a sama kila nzambe ko tambala moko lala donc eza moi message moi muki ngwana donc tellement que non bango pe balali na bango wana balamuki parce que c'est mon bon qui est na sima ba bazana besoin ya OK sima ni balé qui na bango ona biso fana besoin masa kubandana nte fani moko koti na kati ya kikoso muso koti kuna akipisi na désolé kani baelaki maman yogen maman bengi so esprit wana mukolo wana aza donc mbinga donc aza ba blogu muko donc so telwa misi so ndeni na makolo mais makolo skiza ba misapi kwa biso te oza ma mulitambe bene muneni wali ba so muneni ba moko aye koto fiana no pise tindiki so porte tindiki porte ko so fiana na bana kati wana so ya pesi so dia code déjà ya koyoka mamwele ko fiana bon ba jebo ko abenga so ninga ne se yepe kuna kata douche kota zalaki yepe ngana ko ba jeno sala tika bloko wana o kangina porte bonene no benga papa nini tika bloko mfongo na bima abizanga na bima nana mamoko wana zaki ngando ai pa kangi support ya wana bango mbali so bando belela mais toi bimandani go ya tika ba je maman yo gena bisinga baby kene kanga tous les sons là c'est aux allées alors tous les sons donc kango soit au beti gambala muto za esprit faible les yeux ou soit au sera clôture ya mire spirituel donc voix na bino voix na bango golé tomato céleste bongo yo sala ki pasteur bango moni ba rumeli c'est la banda ko kamba prière est-ce que misu bazala ki na bi bana ba okina bi so do sila bango so ba bimi so do ken abi okina bino ne so mbala moko donc so ba so bango ne so mbala moko ale esprit de fantôme wana
abimiska elongi ba monika elongi ba moninga ndwana mbangu to kufie papa to kufie bubu bye bye nini kuna nini ba banga boy aya uzonga suba kuteso fa na fantôme wana aba fantôme na pesi mukongo abanoki to anoki ne a sauter ngando azalaki ya liboso a sauter maman ngando na beta su mukila pan ils ont pasté on a aza jusqu'à présent so nzamba sungi peut-être a kabeti a pan moto bano déclarer ça uzonga to 5 mai to so che mai boy che mai maman wale mun babilo mo mi a c'est ko noir to so bazongi mutasale loko azaka na ndako mais moi to lo ba ezati to banda prier ba ne prier mat vena sana sentir ka elo moko elanga lo vertige na koi to so na koi mbala moko na yoki so na matoi na parole na ngalo abi OK aujourd'hui ezali journée de délivrance na yo donc ka le lezam ko la délivrance no donc mon force monsieur de minga ba maseke ba na zuna télé moto na zuna télé c'est ngana besoin de délivrer ngai na besoin de délivrer ngai on ba bengi walker fouetté maman de beta c'est na ba mam na ba tutu bazaki na katel pangwana beti ba bango ti maman pe ba yolala na tonga ba ki na bango ba lo ba ebele eleki na mpe wana lokola na kata bondoki ezala so muto mo mata ba niveau mo boye c'est la moi boboli mo faut me faire voir kaka yo mais ok ni muko mususu kotala mina ngana se to kotala mina ngana baby nena abona ka bien te na ko na perte sa mémoire et mo so na fandi na mo na trouble et mo so na fandi mo na trouble ngapela kona be na le kaka na tala yo mais na so ngana mpanda Rachel pour na tala Rachel c'est OK ça va mais on petit ngo ba sale héritage ngabi masama kama petit ngo landa moto ba petit ba beba na bango et ça va langage musu maman ko landa mukile lobité o batu ba loba yo batela o ayo pour na nzambe pa o batela yo donc tant so sali bongo ngapela baliki na kipa Rachel na ko so Rachel fandi bien azungi normal mistu normal comme tout normal donc on a poussani abisinga baby so ki binoza makasi otika eloko ote leso nzambe okufa les petits na salon na zane lo mote na abi yo na place yo sambela yo ngana mo na place yo sambe mkono mone yango nem kono ba neni na za titi na yo maintenant de kono problème aux parce que azamo aleki moko akola mo ba discipline ya ba ya mo ba déplacement belé yo sala siko ki no tellement na tigale suwana na Rachel ngana kitina kasi parler mais kitanda ko kutesa na masa na ngana ne masa kutana ko kutesa Rachel ku calme mais jusqu'à présent non ba benga te pour na sacrifice na ngai o ba singa mais masa déjà akindaki na ebité so ba ancien ba lo ba ne bébé lo ba lo belo ote yeba ki likambo mo ba préparer e komela yo mais ba problème mais ya lobi na tongo donc négasi kotala kuna na dojo ndeni ezali c'est OK ça va masa ngapela bimana ngabe OK apona ki gare centrale mais ngapela ko sala te to ke so gare centrale to kotina kati ya bis to bandoki ba bis te 207 to bandoki no ali to ina ngai baby salsa voiture accident na ya ba kiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba la minute on a 4 bena katikata saka fufu. Oui, allô est-ce que tu bonjour. Boni. Et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès tout ça on a eu galère na niveau 0. Bon, tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tshela bino mo mutio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment on dit bon donc yo pesa au futi mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence mo ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna eza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamboboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Na fali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau qui chasse même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na pota ko sunga yo, a ozuka biloko kolia. Maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa.
La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà, vous en avez. On a 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth, nous allons la Congo ici. Julia, nous allons la Kangisa qui a foufou. Eh, ya modé, yo bandika na foufou. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça, c'est du sérieux. Batu bazawa et simbade. Donc on va continuer sur le rang d'esprit. Ma papa au baté akana ba na bakata ba kombi. Mon papa na telemi. Abi frère, binomi balé boa malamuté. Boluka te makambo makile ba ekwela bino na mutu. Boza ba jeune, boluka sonine. Papa problème. Mon papa no maman kande mati. Mais papa problème. Ote na lobi na bino o molimo mo santo ilaxingai. Mon mas na bia fanda bi okumaka dema parler. Moi je vais c'est là. Papa tika biso zela oso tei aussi lisi ba conclusion mo bonza olia okende no tei ah hotel sur na biso mususu kama tei ao tei matin parce que mi kamiki to ko magara central ay bana na tei apona mbongo te na yaka no hotel lo bana nzambe ay apona mbongo te yo mona poche nous a combien on m'a coté bon na poche ami so $200 mais combien c'est $200 tant on coté beaucoup na poche boy maman to tini vol malin pas coté pas $200 wana azo na poche na biso mon hotel papa ozana nguya wapenda na nguya yo osabi na nzambe so $200 na l'accès à nini. Vous faites ça, à l'église, laissez-moi l'église. Ah, ok, ça va, merci. Reste, quitte ça, biso. Ah, tu quittes papa. Oh, Lucas, biso, seulement sur le téléphone. Nous allons voir bino. Bois qui biso. Tu quittes la biso. Tu t'as la moussira, tu t'as la qui te passe à misboué. Comme des séances de thème, tu n'as pas la soirée. Bangou, ouais. Aïe, tu sais que ni papa. Oh, boss, mon nom. Biso, mon nom. Oh, boss, $200. Bino, le roi, mon ami, bois ta science. N'a vu que vous avez ta science. Mon nom, qui était pour passer un bon. Mon nom, c'est mon nom. Ah, papa. Mon nom, c'est mon nom. Ce qui vous a au moins à côté de la poche nous on a soka ngwana papa bo pesa mbongo bo pesa papa e batu ndo bato to ba to na kati batu musu bazala kana bazape mo ba mikumiti ase obiso mona wana maman so ba mo ba komiso ko soutenir biso ba problème parce que ba mona déjà alliance au mitawa ba etaki ba mettre so ton so amoni bongo ah papa yo na mbongo na poche bo bongo ba zo yo ndeni yo ba to ba mettre e ba mettre mo ki mettre na bona ndenge na bona ki ndoki na bango ah papa o ko to be pesa maloba o ko to be pesa maloba o te bana ngai bo pesa 50 bino za $50 Zobité, il faut peut-être 70 ou escalioso. Oh, t'es bon aussi mathématique, Coca-Cola, bon, Coca-Cola, tu as $70. C'est où escalio, qui est né non. Tu es balcon, tu es en acte de fan. Bon, tu peux être sous tour là, je vois beaucoup de tout là, le socuna. Non, qui est né. Comment la communauté, il faut qu'il t'en assez. D'ailleurs, qu'il t'en assez. Ton qui t'en assez, va passer en place de taureau. Mais la femme, baby, yo tango, au long mois, baby, ça qu'on est. Donc, yo, ça spécial. Au PC à Mouninga, au Bomina, au PC sous Oyo. Et bon yo ngabi maître likaba opesi bosenga na sala ngai mtu na koki ko sala yango te mais place ya mutu ya garde likambo ya sala ki ne pousser que non moi na abimena kamadne est-ce bon si c'est comme ça le kona na kata kashwana okanga ka batumi balé ba pumbwe kende ko lukela biso camarade ya Rachel wana et bongo oyela biso yi wana nde tokoyeba nento sala mais maître soki na zuye na ye c'est que ma Rachel seli babite tokotala nanu so total na la précision ou soit un montant ou bien nombre ya batou nga on s'est sacrifié na pesa na ngai babi non ke nana ko luka camarade Rachel wana matfanele ki tolali na tongo nango na bima wana so jour ba bisengana bakatela ki ngai delete ba bisenga olo na yo bima ba na komiti ko to ya mpanza le camarade Rachel na bande ko le kaza ba pamba fimo boy ba ningana mo mutu ba fi ba lingaka samedi raté bango te dimanche le ki ba raté bango te donc na côté afandi le seul pont na bon ngape na oleka na bete kara na komiti liboso kuna bisi yogen est-ce que mona na aboki coup d'œil yogen na bingana ndotele bien aboki coup d'œil yogen soufflette abisinga te to so ngalisus to ba nozo no moninga baby nen mais bien yo jwana ndolo bani wona ndolo ba aussi là même nga sila tena mubimba yo ko kanga ite ah ngana ko ko ngabi ko kanga ite est-ce que ça va problème ezate to kekas bon tu dis papa na to bimi to ya victoire to na victoire to fandi to so pomel. Tu vas dire combien là, ma sœur, c'est là, mais les doubles d'onction, il y a alcool, tu vas bac, au besoin de mêler, tu diluer en haut, tu pèses alcool, dans la monnaie.
bazo mela jusqu'à ce qu'il y a kao matifani atoto mo mutu boko boy mutu ayeba lisoti to tsebo mutu ayeba lisoti maman ko ba mettre binga babi yakana mubim non mubima mais senga na lueka babi lueka boyane mubim mais mon pas to lueka tu to koti na ka ba babi ka no mwasi na bango alango ba memi ti to bando to komina mpanzia bukso sisi kan ba soda to bando kita so na tasko chauffeur oh bino kina mwa mwasi wa bien to kina na église mnoni bien église monsieur ya mwana yo mona pardon kuna na kota kate kuna na kota to ko banga te uzana biso bino bana biso ba mettre kana ngome biso ne to batela peo ah en tout cas maintenant kota bina tina kati te to kega ko ti soti na kati pa to mbolie to ne tina mesa mo la sa na la ba photo boy cheli na mesa to cheli ko la mesa na bango na tela mamoko lo rabi ma bien félicitations même ça là oyo et ça les masiko ah mais fait ça les masiko parce que ngai fona ko malibre maman esinga zwambeli nena zwambeli parce ngai au bomé na combien de temps abiso na bomé na au bomé na 2 temps donc 2 temps ce qui veut dire donc ce qui ndeti doza ndeti lelo jeudi donc jeudi à lobby azana vie jeudi à okuna azana vie jeudi wana kuna akufi parce que le kionom azana temps ya misala mingi na banzoto ba parce que ngai zwambeli yango zwambeli na coach mbeli liboso ah pan tant na coach mbeli donc mon ba ange bagangi sous soit loué tant na sous ni le mususu ne coach na libumu bagangi sous soit loué après moment où ngai BTP na makolo mais c'est makolo ne babi chuba mais mon papa na chubi après moment babi ça va purifier maintenant son corps parce que on purifier corps on purifier ti maman bazui coupe ya makila de toni ça va to toni ici maman na tala ancien liboso aye ameli makila wana akitisi na mama mesa mobo après bisingai zwa par na to so na zui par na ngai na meli ekiti ancien na tali ngai abia muto melite muto azana kati na yo yene mutameli na ba ancien tombe peka bien na sacrifice na ngana sengo demande moko na zana besoin muto oyo abima na kati nzoto na ngai abi na peso pouvoir bimisa na kati nzoto na yo mais lukile muto oyo akomemi na kati libumu na ye ah na luko muto azana zemi abi zabongo après mama singai mela su makila moto na meli na senti na goût ya makila ndenge kita mama tana continuer ko sulali singai zwa liboko na yo tia ngona kati mutu na yo zina chola kati mutu a singai bana osenga ba ve na yo na service social na no senga ba ve na ngai na besoin mbongo na besoin stabilité na besoin bon na besoin bon si to mama yoki babi esilika wana ngabi misusu ke ibaksama pona otumula gloire ya nzambe na biso Yesu alors penso na sfandi na yo kozonga nela fana ndako parce ndako komaki déjà mama sundola na ndako bleki na ya joueur kima ndako donc na seka ngambo na kata ndako na munene na mona na butu boy na komena ba tam suzo mona koti na ngana wena prier même si na kata lupangu ti wana donc lorsque la zone bon ba bise ngai nazwa mwana oyo ya mwasi non mwana oyo ya mwasi na ko purifier bon na zone c'est na purifier ke na zone saki biso skali komela makila so tant na zongi na ndiko raisonner na maloba oyo ancien bise mabiki non ndeko desabwe okoluka kaka mwana moko ya mwasi azana zemi yo sanini ko itena parce que non ko itena abi le jour yo ko itena le jour yo bano mena makila ne fiske par jour mais la 5 litres ya makila nde le jour yo osanini au c'est pas osanini au bima ye moko atuna ko tele bumu oyo to tina kata libumu wana et l'autre dans kata le pango zakina ba fie belé mais oyo kaka limsusu we o kuna za zemi so mo banga so na simi na tinde kuna oka ah ani na zemi te na ko kutaka kutu ba miom na vimbisi na ba miom ya ona zongi na ngai mususu na kotizie kuna ah abia ani lelo te maître kuna na kuta ngelo monter donc cancer tina niveau ba trompe ma matrice donc kuna kutu loko zela ngote parce que les esprits parlent clair parce que kuna loko na ngote donc ce que to saneni abia so bina ngala kote na ba nzoto na bango na liaka na nditi kota muto ya ba kiste ovarienne obwe na liaka na ngata ba maki we ko et produit ko bina ngala tila koto abia te ko tila te bima na yo bima alors bien aimé dans le Seigneur bana nzambe lorsque na témoignage na pesaka na lwa kozonga mingi na sima pona mabe mususu diable azwa biso na ngote pona to timona toujours mabulu déjà ya malamu donc okomona bana masi mususu azana zemi mais mona amuli pele matanga ezana quartier pe akena zemi na kata matanga omona mona masi mususu azana zemi azobela zemi na akena ona mususu na place ba fête pe ba place ba fête moko oyo kuto ba fête ba kantaka na mandalala donc bata quartier ba okingila boy okeza mabe et lorsque tant que la bimina on dit que tam na tambola na kuma balo mun matanga mube ah ya to fana so matango to fana matango na kata ba matanga mati fana ba toujours banzembo pesa kanda ba finga ba to ya famille na bino ba to lié bino ba to boy na bino la fine na pega ona donc na fine no mama pa baluki
abna na moni nzoto akota nzoto no moni abita mwa mwasi wana bina abna moni te wana kangi jaquette na loquette ba bina siko ba tourner cercle yo pe kotaka na luengi na côté là ngapela luengi na kutu ba binga tena matanga ba okipete kotaka ngaba toke ne matanga ba bina to bina to ba OK lorsque biso to baluka na kati ya kubina wana ezana ba service obiso do sani to sala et le bien Seigneur étant amiga ate que no kufeli ndeko moi to mbali o baluka cercle ezaba na ba biloko monenga na ebelango ezaba biloko mo démoniaque vaut mieux lors baloba que non to fongola couvercle ba to basala nini ba mona te asuka wana c'est autre chose mais eux c'est la kati ya butu bozo baluka na cercle bien aimé ils appellent malamu te baba biso beto balu baba biso beto balu baba ti maman elle expose kati na ngai et biso ngai benga Elisabeth no bi ito kuna ngai benga ngai bosa bana no benga Elisabeth ya to matanga matanga nani ya batu boy bien aimé Seigneur c'est vrai des histoires o matanga mona matanga ya bino mais ça batu msuba participer aza ninde kuna yo ni mutu quartier ni mutu wapi mais participer matifani bando bina Elisabeth paye Michel na gabe ba shikidina ba tout ba ya ki jowa ma to bando bina ti mba mata mo pa espane bariki ba to mbone ba komi a yango soto bi wi na ebi na ozela yo pousa na be mi ngapela pousa mi ngapela pousa mo pa to na chika be mo kiu akoti na kati ne to ngakoti nsuko nie na nsuko benga ga na pesa mo de passe sukyo maika sukyo sukyo to so pesa so mo de passe na ozela sikola mso répondre na watu kuna ilo monte ta maman Elisabeth tele no kuna mama osela na mo ne loti mo Elisabeth singa mso tela boy afani bina na kati ya matrice bina na kati bina ya matrice na singa mona mwana ngo zipe na mwana ba fende na mwana bien mende le Seigneur ba bongola bazemi mususu bilima kaka na ba matanga ba bongola bazemi mususu bilima peut-être na ba alimentation oke somba biloko bomila saka ngai na zemi no sokuta muta mabe awasi ne sepele wana ya malamu te tanga koti ngabi OK ça va na mosiko yo na komi libre na bon yo o tikali wana ngana oksika na ba na ba Elisabeth abi OK ça va na place na ngai na yo zo zong to zo zong do mitina ndako Elisabeth bakile mwana tirbina na fungola kana ba kota simika ibal bye kota ba kina tseso ngamo na telephone to so la France na telephone na raisonner ka no raisonner nzam musala o banda pe na banda no mo musala ba complication neni siko pena ngai pena na kozamna kimia olala teka boy matoka na lo baka bongo na siliside na mona momoko mutu o na mona kakala akabwana likolo kangmona ka boite mal likolo moko abisingai yo zo raisonner nini na belo na raisonner ngamo abi nyonso yo sala na vie na yo yeba ozana place obimela te parce que tant que ba nous a dit canis biso déjà tout ebi et mati fani zala bongo donc le jour on a dit non lelo na ke église na ke luka pasteur les jours oyo kaka na tongo ba ndo se biso bambeli mais so ka tomba ba na délivrance biso lokoti na pepe pas to bomi aussi donc abi singa siko bongo na bangi siko so na na obanga vis-à-vis à quoi na no banga vis-à-vis à ko luka d'abord le lenge nini na ko bimela pe place nini oyo ngana ko ken parce que nyonso to zelena bango na no mona bango déjà na mokili to fana pe wana psinga pour na mona ba pasteur zelena bango oui na no mona bango déjà donc na no mona susu place au des études maman na ngai donc ba tout na no mona non so na keka pas oyo esim so na keka pas oyo esim so ngamo so ba tango mo bango mo baza kuna église na oken donc ils bena na église oken ce que tango na fandi ce na kati wana singa makani so to loba déjà to bien est-ce que se soumettre encore na deux il s'appelle cho se soumettre na 3 ngabi oui na se souvenir nango est-ce que se souvenir na liboko na mbal ou se souvenir liboko na mwasi ngabi abi tu manques quoi avec nous ozanga nini zela kana minke o la ta 6 non ngabi ça va problème ete ngai na fa na ngabi singa bye ngabi se bye akikokira ke na tarabe professeur de la discipline akiti pou kokita kiti maman kiti na film ando tala ngai ngabi maman na fukami est-ce qu'on fuka maté to mo fuwe pia ba no ganga mati vania boy ya boy bat boyo même to abeta ngai ba mona pia on peut se rendre na parce que tout bas na tout autonga na mnene na studio simako ba to balala kuna bazo okelo machine ba beta ngai beta yo ko boma sute yo masute fimbu ba beti mama otaka kuma mama unto no boma mama no unto no boma mama no okoma discipline piu masme beta na sisa bo kao to ala likao na fani muke na zonga no pem ata mama sko ya ko to so mama kote ba no ba pandi ba biloko boy mabita na ba mboma kote na luenya yo pe na kati ba fleur ona lobi na tongo na kunda ngwa bia ibo fleur ba kote na butu pe na boy ngwa bia mama na sa nini lobi na za misali beli
eleki nango ape ba na yokini tant na ke na lali mbala moko noko besi ngai obima jusqu'à ce que yo oko zonga lisusu awa donc pe na fandi ka bona bio lokola bato ba ko pesa ba monsieur belé il faut na luka sikoyo ndenge nini ya ko kende ko solliciter ba amina ngai ba ça va so kende ko solliciter ba amina yo esa na pe na nga mabete kende ko solliciter na solliciter ba masa na ngai to fandi pe mama ayo ya donc mama ya bisinga baby yango misala oyo salaka esa misala nini pa bato nyonso kaka yo baby bato nyonso ayo mais maman ngaba ngai mama yo lela kananga olamukana ngai est-ce que mona déjà na buto la musinga désert na boy kolamu ou bien na buto solo nanga boy to solo ba iner désert et lo bien dans le seigneur yeba ete moto o abimaka déjà na buto o etikala kana so za poso okola muso mpe bando solo masolo bo solo pas répondre mon na normal mais o azana katine solo ki onom donc esprit bati na katine mais ye moko moli mona e c'est kende ka libanda so tellement de lo solo mama so ndo banga bongo ngai mama ebité c'est toujours mona ngana ndaku lobi mona ngana ndaku donc na zapena na ba tana pena tete oyo ozali ko lobelanga na place wana donc soit lobi bongo mais bon ça va problème ezate na bi nini oyo ngana kosa mais na mona ki si c'est comme ça to meka mpe ko kendi na ba délivrance délivrance ko kendi délivrance ka nini ngai ngane na zana ngabo eloko monte na sali mama o mama délivrance mama masa oto bazaki mère de mère tika bo mama bi okanga mino na bino nga mère de mère moi c'est na bino beni merci beaucoup. Voilà, mère de mère, Bokangamino, on a vu sa mère de mère, to Souka, frère baby Okenai délivrance toté. Je pense qu'il y a un bandit comme moi, on a shit, il y a au bon, je crois bien. Mais il y a un Thomas Okene, mais il y a quoi il y a bolam, il y a makas, n'est pas sous le succès là, n'est pas sous pas sous le sous magamsus, on a les amala. Mais on peut chiter déjà. On peut chiter. Oui, on peut chiter. Dans les maman, mais qu'on a délivrance à Bosso. Na liboso et simba ite ayeli so mi tala de gam so azangi nzambe ba TTS donc mama na bozola na ngai mama bola na ngai mama so mosala nzambe na zani ya bangu ya nzambe te mama ko mema mwana te abakse biloko so abakse biloko te mwana na yo akobebisa réputation na yo. Voilà donc frère baby va pas retenir que comment kita na témoignage na yo déjà oui na komi ko kita na témoignage ben men c'est so zaki makambo ya prière était mais je pense que le lot va déjà obéter la masolo déjà il y a le 7 mars parce que le 7 mars tout le bête tous allés dans prière donc il y a au sambela la bino bato bolanda biso na ali na donc matifani na zanga prière on est-ce que bokoko on est bokoko donc jamais na ozanga donc to kozala wana na ba ndeko misuso pe boyebite donc ezala malam parce que ezala prière obengi biso to sambela pona ba sujet nzambe pendant les jours ngo akomimonisa bato bozali ko luka kokuta na frère Michael benga na numéro oyo ya plus 243 89 99 27 616 plus 243 89 99 27 616 na pesibino mote na kombonezo. Voilà le 7 mars donc un samedi à partir il y a 18h tokozalawana que to singa bande ko ngai to saka na besoin bosunga biso kaka na connexion. Donc to sunga mapena la connexion parce que connexion de celle que non to encore temps pour prier sous makasi donc connexion de pena to singi bande kona biso kati na nzambe donc yom to tout ça maki na ko pesa biso mo lisungi yango okobenga na numéro ya chaîne les Nazariens TV en tout cas ezala facile pour na to zwa en tout cas connexion. Ce événement est salamité ezala nini ce que événement non yo salima matifani et salima événement salima et salima parce que c'est nzambe. So que salimité wana bangonde be ngana ba chiba podium nzamba tele bona liso akana nengi ba osana na nzambe ali mbula pou. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était le frère Michael Baby, autrefois Baby, actuellement Michael. Que le Seigneur vous bénisse. Namon déjà Yves Boulot fanasi ma caméra aza cassé. Na atalaka air tia bando bunda bambouteage kinde donc. Alain qui a kala lali alamuki lala lamuki donc. Moi tout le mingi zate. Nathalie Moussibou, Big Satation, Nekab, Big Satation, Maman Mariam Piamé, Big Satation, Papa Moïse Piamé, Femme Piamé, on va la piscine à Big Satation, Papa Guy Labala. Je le salue, c'est de ma part. Oui, bien. Je le. Maman. Papa Guy Labala. Oui, j'entends souvent que vous l'appelez Papa Guy Labala. Mais en vie comme ça, je ne connais pas. Mais na molimo, na yebi kazali, moko ba papa na ngai, kati na nkolo. Papa Guy Labala. Oui, na yebi no mingi lupa na yo, lo waza papa na yo,
Azape Angaï. Oui, ça cause pas un problème. Un jour, tu fais tous. Au bio, non, peut s'en ta papa, non, mon côté qui m'a fait n'inga pe Angaï Ango. Kai, ou Angaï de Zouake. Tu vas nous trouver les ala. Tu es un peu non, maman, Angaï X. Bah, ouais, aux bomba, bah, on zo wele là. Na to bra mama di owe na mama rikla ka owe pardon sikoto kuma oya yanga. Merci à bonne note. Kiaku. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, c'était juste l'ambiance. Que le Seigneur vous bénisse. Consommez vraiment l'album Trône. Abonnez-vous à la chaîne, il y a les Nazaréens News, vous s'abonner massivement frère bébé, pas s'abonner. Non, il faut pas s'abonner. En tout cas, il y a un autre ça non. Activités à toujours. Cliquez na abonnez-vous na bouton rouge. Non, on est ça là que non. Na makamo frère Michael Azana on pas bimisango. Moi Tiffany pas bimisango parce que tout le monde qui a no donc biso to photo ko tanaka bilanga na nzambe donc bo soutenir biso vraiment nzambe osunga biso. Merci net live ya laisser to ça là on a les Nazaréens News. Oui, en tout cas to ça là on va s'abonner massivement dans les Nazaréens News pour to ça la live. Moi je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Restez vraiment branchés dans la chaîne Abino, Naikab, États-Unis, Canada, Texas, Allemagne, Hollande, Finlande, Brésil, Afrique, d'ici Papa Kebani, Edmond Kebani, Batunion Soto, Papa Wani, Maman Betty, Zama Pambrabino Ciao. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble. Parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokoa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Ezakaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont moins souci, vraiment souci, mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'ailleurs que vous accepterez biso na banda kuna bino ka lolenge tozali vraiment to senga na bino na bolinga nkolo bayo bolinga ka kolanda mingi les Nazaréens vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News donc neka ke komami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oboye baki liboso ezu un petit problème technique donc moi et toko tsa ba vidéo il y a milai eza vraiment pour l'instant. Donc voilà pourquoi dans Bolinga Musalo tozala nango tosala libino les Nazaréens News. Dans les Nazaréens News ndé ya bino les Nazaréens News. Les aka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens famille les Nazaréens toujours mais news au betka les Nazaréens News ndenge ba komya wana au cliquer na place ba komi s'abonner au s'abonner massivement donc il faut s'abonner ou puis moninga s'abonner ou puis de quoi s'abonner donc vous s'abonner massivement s'il vous plaît bible ngakolo bible ngala sœur Tiffany bible ngala princesse de l'Éternel bo sala on pona bolinga nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ donc je disais tantôt que les Nazaréens un petit problème technique, voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins quand émission Tali yo attaque au Tali donc tozo suka kana ba minute cho ba 1 minute 2 minutes 3 minutes parce que moi to ke mula ezate donc ba témoignage au lanjo table sainte au landie mission ka au landa oyo attaque oyo landi ya muke oyo donc cliquez lien oyo za na sewana après titrage kazo elandaka wana donc so komoni titrage na sewana omona lien alors cliquez lien wana et komema directement na les Nazaréens News donc cliquez kaka donc au tali attaque omona titrage ezawana parce qu'on a c'est à titrage wana komona lien final lien wana et komema yo na les Nazaréens News. Quant à moi je suis rempli, je suis comblé de joie pour bokozala boko s'abonner et belé ciao. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokoa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Moulaja et le frère Billy Bilombage avec des chansons comme Kembo, alléluia.
osana na yawelele oezo matanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge et les 4 êtres vivants disaient Yozali Isolo nanga ya tango pasi ya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaraïens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD, les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, bateau-toi France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Loba Satan azana ba problème. Oh, asimbiki. Let's go. Merci Jésus.